Salut fidèles internautes, nous sommes cleboa.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Un réel plaisir de vous savoir très nombreux en train d'attendre cette belle émission. Enfin, je suis là pour vous servir, ensemble avec mon invité de ce jour, à la personne de Ketchup. La personne qui joue la batterie, un artiste musicien qui évolue bel et bien au sein du groupe Cultura Pays Vie, l'orchestre cher à Félix Wazekwa, monstre d'amour, mais c'est Google appelé autrement. Et d'ailleurs, clin d'œil spécial à lui. Et j'en profite aussi pour présenter mes très sincères condoléances à la famille musicale de l'artiste Félix Wazekwa, parce qu'il vient de perdre son animateur, parce qu'il était bel et bien au sein du groupe Cultura Pays Vie, l'orchestre cher à Félix Wazekwa, la personne de Nono Chaka. Donc, paix à son âme et puis mes très sincères condoléances, nous, Cleboa.com, ensemble avec la grande équipe de Kinshasa, et puis à commencer par mes boss de la nation, Tonton Manapichu Mangaya Boss, là, présenté ma condoléances, na biso na famille ya Nono Chaka, biologique et puis musical na ye. Merci encore une fois de plus. De la nation, mon patron, Pichu Mangaya Boss Lady Mutasamwisa Avion, Herman Amporio ancien, garçon slim, Moto Nzambe, honorable berger junior. Ata Okosainga, merci beaucoup et merci infiniment à toi, Marcus Ngangil, à la prise de vie. ONG Angèle, président Day Miller, les multimillionnaires, Day Miller, président de l'ONG Angèle. Merci beaucoup à toi pour l'action humanitaire, na yo, président Day Miller. Et puis l'homme des urgences, Claire Boboula, Babyface, les plus beaux de Paris, Platine. Claire Boboula, les plus beaux de Paris, j'allais dire. Ah, comme écoute tellement moi trop de lancer tonton Manda. Mais au moins, je ne vais pas trop monopoliser la parole. Je suis bel et bien avec Ketchup, à qui je les salue déjà. Bonjour, Ketchup. Ouais, bonjour, le fils du roi, Prince Bakali. Des fois, t'es. Parce qu'il faut pas que ça l'espoir de la presse pour la plaisir. Il y a Joël Tando la Pulga. L'espoir de la presse, Prince Bakali, le fils du roi. Merci beaucoup. Alors, nde bato bamoni yo boye déjà, Ketchup. Bato basatandai peut-être kino bakomona on a groupe ozo gratter gratter, mais malheureusement toza na matanga. C'est ça, donc eza mpasi. Emoni neti normalement fallait tosala émission ya mambo boye te, ya matanga. Fallait tolobela mingi plus album et puis chanson na ngai oyo ezali Absence d'amour, donc Bwila de Bundes. Mais ekuti matanga ekweli biso en pleine préparation na biso, tozalaki kokutana yango, mais toza na choix te. Donc toglisse kaka makambo na biso ya matanga na makambo oyo. Nazoprofite na présenter bacondoléance na ngai na orchestre mobima ya biso Cultura Pays Vie, na président na biso, monsieur Examen S Grave, Félix Wazekwa. Oh, bamobenge da monsieur Examen. Mikolo oyo aza monsieur Examen, donc des fois te na famille mobimba, donc bana Njili nyonso, bafan to ya Cultura Pays Vie. Donc c'est-à-dire bosoutenir biso moralement, physiquement, donc po eza mpasi oyo ekweli biso. Donc c'est ça quoi. Alors, tokota malamu na kati ya actualité wana, parce que c'est une grande actualité, puis eza préoccupation ya bato par rapport ya liwa oyo ekomeli bino sur le plan musical, famille musicale Cultura Pays Vie, à commencer par Félix Wazekwa et puis bino bapule na ye. Bouti perdre l'un des piliers, l'un des grands animateurs ya orchestre Cultura Pays Vie oyo asala la pluie et le bon temps. Alors, par rapport ya liwa ya Nono Chaka, okomeka mpe korelater biso, koexpliciter biso comment artiste akufaki? Bon, kokende ya Nono Chaka, ndeti biso toyebaki te, toyoki kaka masolo ke ya azalaki na ba 11 heures, baye kozwa corps na ye na ba baye kolongola corps na ye na ba 16 heures, 17 heures. Na résidence? Na résidence, place azalaki. Ouais, mais 11 heures ti 16 heures? 11 heures ti 16 heures. Toyebi te mpo nini esalami bongo, toyebi te. Ta mosusu babangaki bana quartier, ta mosusu basala désordre, toyebi te mpo nini babombaki mutu bongo, artiste ya monene bongo vraiment. Mpo nini ndeko na bino akokufa bondi, bovanda ebanda na 11 heures, bombi ebembe na ye ti tokomi na ba 16 heures? Oh. Ezalaki na intention nini? Donc eloko wana edérange même biso makasi. Edérange bino na Culture? Edérange biso, edérange même bato tu oyo bazalaki wana. Preuve wana, toyoki ke non, à partir ya likambo wana esaliki batumbi, nayoki batumbi lopango kuna, biso na tokomi te. Oh, batungi ndako ba Nono Chaka, défunt Nono Chaka? Batumbi palais na bandako ya balocataire, bato bafutela na lopango na bango. Donc c'est-à-dire na biso mawa trop, kaka bato nde babimisa insofu, donc biloko nyonso eziki. Oh. Ouais. Par rapport à liwa na ye nde batumi ndako na bango? Par rapport à liwa na ye nde batumbi ndako wana. Seke tokende wana na maleme mpe mpona compréhension. Baya Wili Musheni, code ya mboka na champion Adol na kati ya La Rochelle, ya Wili Pensiene, grand frère propre na Paris, maître novice Biongo, papa na Nushka, mpona compréhension na bango. Mais avant ke Nono Chaka akufa, tomeka ye mpe koyeba yango, abelaki? Ou eza mwa maladie moko boye ata ya mokuse ememe na liwa? Bon, ndeko na biso Nono Chaka abelaki, si je crois bien, depuis 2016. Oh. Donc touti Luanda, toye, akóma na problème ya vision. Nayebaka ezalaka na barépétition mosusu, bozorépéter, boso tokomi pokwa mwa, torépéter na mavivana, so tokomi ba 17 heures, 18 heures, c'est-à-dire ye so azomata podium, osentir que fois simbaka badrum. Ah. Abunda, oh. Neti aveugle. C'est-à-dire neti mo aveugle. Mina ebandaki te wana sikoyo, idée te que no okufa mpena, que no towana bakali boye, bakali okokufa miso. Donc impossible mo okondima mamba bongo. Oh, uya tutai na tour mpena. Oh, vie aremarkaki eloko wana bi, ah, na réunion bi, mais problème eza nini? O te, presque misu mikolo mwa mbwe, mwani mwani. Ah, ça va, tala mutu na mokili aza na mabe na ye, mais c'est examen, est grave te. Vie wana alakisaka mpena kavandi trop na mondele, et puis asali na bureau oyo bacongolais basalaka te na ba, oui, à partir ya makambo na ye, attitude na ye, ndenge avivaka na biso bapeti na ye. Eza tokenda wana mwa malebe ma poa na bureau. Félix Wazi wasala mpe na bureau. Oh, mais vie asala na bureau te. Ah. Nayebi te so te mosusu bakoza 5 congolais basala na bureau na RDC. Wana Congo to na Poto? Na mikili ko. Ah. Vie mpena atika boulot na bureau, mpena asalaka na bureau. Boulot ya salaire ya bien mpe. Nayebi so dégâts, mais vie atika ngo wana na ndule. Oh. Des fois te. De salaire makasi lokola baviki mbelani, papa na meyaki Kimberly Beverly na Londres na batonto tiamu na palace. Ye kutu aza plus koleka. Ah. Mais oui, mais comment? Ah. Des fois te. Bon. C'est-à-dire vie avanda, vie mpena azwaka biso lokwa bana oyo ya boti. Po biso ozwaka mpena traitement na Promedis. Na profite napesa docteur Nduku te mbote wana, master ya président na biso. C'est-à-dire basociété ebele, entreprise ebele ekenda kozwa traitement kuna na 10e rue industrielle. Soki okiti na se, okuta polyclinique Promedis quoi. C'est-à-dire vie avandi, abi, ah, mais sikoyo eloko nini esaliki esala boye? Vie aza réveillé, téléphone babu abengi bato banini, non, ah te, hôpital moko ezalaka so na Kingasani, soki wapi, baza makasi na mamba vision ya miso. Batindi yaya kuna, yaya akei kuna, tali yaya baexamen, makambo tout, batali, babi, oh, tension ya miso na ye na age na ye eza normal, parce que tozokamwa nde azomona te. Oh, mona mwa misika aomona te ndeni, abi oyo eza mambo ya baprière, banini banini, ozomona nde mambo oyo elaki. Ah, eye koarriver na moment mo esenti mpinake ekomi mpena sérieux, osakana te ngo mpinake yaya pene ngo mpinake, oh, yaya pene azomona pena te, yaya rep na mutu fo asimba ye, mais azobomba, olinga te botimbela vide rep, bomona pena yaya moto asimbi ye ba ok na so tokomi kaka butu. Bon. Problème mpona omona ngai nayebaka natika tovida rep, natindaka motu moko apele nga limba limba, evidanga juste na porte ka répétition wana. Motu natindaki tellement awumelaki trop mwa toto sisa rep quoi. Nabimi na coin veni na lokolenge, natale, namoni Chaka awa kati na coin na petit oyo batambola na ye, asimbi ye. So ndenge asimbelaki ye, asimbi ye, sikoyo atie eloko na balabala quoi. Wana ngiringiri. Na ngiringiri, abomani sikoyo na prince na Kasavu, bazwaka yo monike moto ana problème ya vision ye yango mpa meli bamasanga ebele, kombo kuta ekimela, asimbi ye, atie ndeti na ngambo ya prince, bazokende na ye. Ah, nga na kati ngambo kuna bi, ah, noko yo totambola na ye, aza na problème ya miso, otia ye kota prince boye, so batuti ye. Ah, ye nsima, oh, Ketchup oyo apesanga kombo Bolo Santa Yama. Oh, Bolo Santa Yama ndeni. Wana ndenge eloba nini kombo wana? Kombo kaka, donc c'est-à-dire kombo wana donc nayebi. Ba deuxième monde kaka. Te, oh, ba deuxième monde te. Ah. Ye moko kaka asinspira kaka. Ah, anga beta boro mona drum, so nabeti yango, esoni lokwa titu lidutu. Bakobei boye, o nani, leader na bino mikolo ya drum, Torti Koba, mema na kati ya drum. Omoni obandera. Kata sola, c'est ça polémique, tosola kaka. Leader ya badume. Eh? Leader ya badume ya Nzambe te. Bon, tokozonga kaka, mais tosola nanu mamba liwa kaka. Koba aza pa président héritier, tosola ne boyebi ke tozalaki na avant-hier ko bomo nde balinga barankine, tozalaki no na magasin Kitambo, balingi bacréer, tozalaki na magasin Kitambo, tosoli, oyebi tolanda prince te. Voilà. Oui, eyoki kosala sikoyo ke nakatisi na prince kuna, nazwi yaya na biso, ah, ndenge ozotambola na yaya boye, tumie na re wana, biso yaya Nzambe aomonanga likolo. Na biso yaya onde Saint Esprit moko ekotelanga biso yaya. Mponga mpe ya pa Mutombo na catholique, mais na Mutombo ya AC, ah, oh, ya 7e rue, c'est-à-dire nga aza pa Mutombo ya ministère amen wana, nga na priaka pena wana. To babimisa bamagorodo, bamiseleke te. Problème eya te na magorodo. Natuni kaka, eza problème pe te. Na magorodo, na miseleke te, mais nga natunaka Nzambe na biso soki ya solo, Nzambe ya solo oyo nga naosenga, nasambelaka, soki oza kuna, sala makambo oyo elakisaki na bouge te, nazala wana. Mais soki eza kozala wana te, sala mpe makambo oyo esalaki nalongwa wana na baye, mpo nga ndima baeglise na pete te. Betanoka lisola liwa bino, misiki bomélangeaka na kisi na kuna wana, bacamouflage, toyebi jana tu. Nzambe bamélangeaki na eloko toyebi. Oh, Nzambe, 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 juste quoi. Donc c'est à dire nayebisi yaya na bi ekutaki mpe destruction des autels, ekozala 30e chapitre ou 31e chapitre, je crois. Mais c'est noko baprière ezali nde eza bolobi, prière ezala, fo ozala wana. Lokola biso tozali na rep mercredi, jeudi, nga bi yo fo ozala wana. Ah, napesi numéro motu, nazwi numéro. Ah, merci. Ana abi kobukana te, kende. Nzambe alalaka mpe te, akendaki mpe mwana mai. Nzambe azomona ngai, donc nasala devoir na ngai. Yaya pa akei, akota mpe culte. Erreur sikoyo asalaki, faki après culte akutana bapasteur nde ezalaka basolola. Bi akutana na motu te, akoti kaka culte normal, esili, abimi, ake pale. 2 jours après, toketali na ndako ngai. Chez ye ou chez bango? Chez bango, je crois. Voilà. Ngai, Eclipse, directeur Senghor, vie maître Kula Libula Métro, coiffeur après na ye obire. Tozalaki na Indice Nikei deya na biso, tozalaki ba 5 ou 6 musiciens boye na car na nganga moko na volant. Bato koma mpe na ti kuna na résidence, chaka pena bomomi na ye banini mamtu. Tosoli, tosoli nde esengaki kosolola wana. Nga lefse noko, est ce que okendaki prai o te? Ya nakendaki, nakota, okotaki, ah, okotaki. Natuni mpe mutu ne, oui, tokendaki, tokotaki na bimi. Sikoyo eloni esalaki ebokutana te o te? Tokendaki, mai tosolani na biso na bapasteur te, prière esi, tozongi na bosalaki erreur. Na rebandeli suki, kopesa numéro, nayebisi esala mpena effort, okende lisusu, benga bango lelo, benga bapasteur, benga bango baolandeli na baprière, makambo eleka bien, po Nzambe akuna kaka blague te, deux fois te, donc blague te. Ah, c'est bon, c'est bon. Malgré toloba ebongo, mais ya akendaki na ye te. Après monika nde tokendaka wana na se okoza ata ba 3 ans, tokokende yango ba 2 ans banda tokenda pa chaka wana, ntina nde chaka daye tomonani na ye te. Okende oluka chaka, babombi ye, okende oh. Zela, tokende ngo maleme. Donc soki oluka chaka, etant que bacollègue na ye, bosala na ye na entreprise moko, bamembre ya famille, parce que vous voyez ces dossiers, franchement, j'allais dire, c'est du sérieux. Artiste musicien Nono Chaka qui nous a laissé, paix à son âme encore une fois de plus, azalaki bel et bien na kati ya groupe Cultura Pays Vie. Batikalaka révoqué te, atikala ozala na suspension te. Eza juste nde toyoka kaka histoire oyo, parce que Ketchup aza parmi bato baumeli na kati ya Cultura Pays Vie. Tokokota na actualité beaucoup plus aussi ya groupe Cultura Pays Vie, comment eyo se comporter. Mais au moins la grande actualité par rapport ya disparition ya l'un des soldats, voyage soldat ya Cultura Pays Vie oyo totika biso, nde tozomeka mpe koexpliciter bino, komeka mpe kopesa badétail par rapport ya makambo ememi ye na liwa. Voilà. C'est-à-dire ekoma ye mpo kende oluka yaya, balingi te bamona ye, balingi te omona. Donc chaque akomi komona ye lokola audience, onde okekutana na ministre moko. Wana famille to mwasi na ye? Wana famille, wana famille ekomi obomba ye. C'est-à-dire na bana ya quartier, bamasa na ye, bana Njili, bakomolela: ah, po ezi nde nakoluka solution te vraiment, po chaka toomona ye te. Bakende ye na kibatieke na église moko boye, asali ntango mosusu 5 mois kuna, azongi ndako. Ntango mosusu asali 2 semaines, bakende na église moko boye na Selembao. C'est-à-dire famille moto ekomodirige quoi, c'est-à-dire famille moto ekomosalela. Bino so bozwa information moko ya bien te. Malgré ça, président otina mbongo, oui. Mbongo sikoyo anda okweyana na mwasi to mama na ye? Bon, natali émission moko boye, grand frère na ye, vie na biso Jean Pala. Jean bino boyebi mpe bien. Grand frère na ye atekaka bakala na Sendwe, grand frère ne propre. Na totala émission moko boye awa lelo kaka na bava midi awa, natala émission moko boye, esalinga plaisir, azo reconnaître quand même que mouvement etikaki bango te. Président Félix Wazekwa, mais examen atikaki bango te. À chaque fois la ebanda koya so mpe ezali te, bacomprendre kaka eza makambo, mais à chaque fois mbongo ozoya, ezosunga, baosomba bakisi, baosala banini. Vraiment esalinga plaisir ndenge bareconnaître quand même eloko ya bongo, comprendre. Esali bien bato batala, bamona mpena kena oyo mosusu oyo bato bazokanisa lokola kaka eza musique nde bato bakanisaka, or eza nango yango te. Ozomona, c'est-à-dire Chaka bazobomba ye, oke boye. Donc c'est-à-dire okofanda mpena bowana, boyokani mpena, boyoki mposa kotala Chaka, momona bayaya bazalaka kuna, bakid Padel, bandi sniker, omona, ah yaya, tokoki emona ye, mais moye omona eza te, bazobomba ye. Donc makambo mosusu aya koloba te. Chaka mpena komai na palais na coin, avandaka kaka boye. Donc so oleki mpena, so Chaka ye, ondima te. Oui, oh rien, oyo Chaka te, o père ni bovandi te abo. Oh. Donc koma lokola koko moko boye, papa moko boye. Ah, mais c'est-à-dire moto azomona te, moto apakolaka mafuta na ye moko, ayebi teinture na ye. Ah, mikolo na ye ndi, ah, fona azongisa. Et puis garçon naki propre, aleki biso tu na mutaka ngani na sama, aleki biso tu na mouvement na stema. Ye wana, tika loka kozokosaka, kozokumisa, parce que mowei baloba mabe na ye te. Talaka nga moko nde nazali, mais ye sikoyo toyebi yango na mouvement mobimba nde na oloba, bato baolanda Chaka ayebi toza propre na mouvement, bato tu bastemai, babogara, banini, design, forme kitoko, makambo tu, mais bino tu. Chaka ayaki diable na mama forme. Chaka ayaki diable, nga moko nayebi nake noko ayaki diable. Mais est-ce que par rapport ne tokota na kati ya concept, parce que todévelopper quand même lisolo yango, par rapport nde obike no bwanda oluka botala ye, famille bazobomba ye et tout, na ndenge yo meme na liwa, parce que ezali mpe mwa préoccupation na nga, mpo bana Njili mwa mingi bazala mpe na mikili, babengaka, mais Prince Bakali nono, Chaka azoyokana te. Bato ebele banda obenga, batoto Tiamu na Palace na Londres, banda obenga ngai, bayauli Penseni na France, bachampion Adol, et puis l'homme des urgences Claire Boboula, Baby Fest, les plus beaux de Paris, champion Adol na kati ya La Rochelle, grand maître, maître novice Biongo, babi Prince Bakali nono, Chaka nde bazoboya bacollègue na ye baya kotala ye. C'est comme si eza na mwa ça ne va pas moko boye, mpe ezalaki na ndenge orchestre, famille bacomprendre yango wana banda oboyaki ye, orchestre baya kotala collègue na bango. C'est-à-dire mambo oyo, eloko balukaki ese ekokisami. Banani balukaki? Bato balukaki Chaka azala bongo. Eza bino te? Justice ya Nzambe esala kaka. Po bato mosusu baokanisa neti bino. Non, même pas, même pas, même pas. Tala, ntango mesa examen aleka na teva, baka ngai nayebi makambo bakisi te. Yango bato mosusu balingaka na bango ngai te, mpo nabima na ndenge normal, mais makambo na ngai esimba. Yango bato mosusu basepelaka na bango na ye te. Oyo bino boyebi, bato mosusu basepelaka na vieux te. Yango moni vieux ase retira na bango, c'est-à-dire akenda mosaka na bato na bongo. Ozomona vieux apesaka biso baconseil, tovanda na petit boye nga nzela, et puis soki ekanga nga na kisi na voyage, yebaka yo moto ya liboso na otika. Taka vieux alobaka bongo. Ozomona, taka vieux alobaka bongo, biso toyebi nzela mosusu te. Banda na banda obeta baalbum, c'est-à-dire album na nga liboso eza Que demande le peuple. Banda na kobeta, banda nazala na mosapi liboso, mais nabeta barumba kati bani, mais banda na Que demande le peuple ti lelo nde nazoyebisa yo boye, ntina article 23 nde ezoya boye, na bafimbu, na baadamo na Eva, na ba I love you, na bamémoire ya Nzambe. Nayebisi yo, nayebi te soki ezalaki na ndeni bosoko na maboko na makolo avant bobeta rien. Nauta mpena pale chez nga na ye mpena boye, na klati casque, nabeti takatakataka na sisi, nabimi, bamixa album, eke mastering, ebimi mpe esali. Oyo mo boye abeko ya tokutana na place moko. Eloko te. Ozomona parce que makambo ya boye osala ere moko bien te. Ozomona presse ezodérange mwa bapeti, boza na ye, mais bapeti bozalaka na vieux na bino, akonseyaka bino, apekisaka bino banzela moko, mais ta mosusu na bato mosusu basalaka mambo na bandenge basese. C'est-à-dire ozomona ndeti nalandi grand frère na ye, azolobaka nao te, ye moko ayebi makambo na ye, bakizaka ebembe bongo te. Est-ce Chaka so azalaki en vie? Grand frère ne propre abike no, ye mono no, Chaka défunt ayebi makambo na ye. Place bazomema ye na baeglise nyonso, banda komema ye, bayebisa bango kaka no, ye moko ayebi ndenge atambolaki, ye moko ayebi makambo na ye, oyebisa ngai. Mais ce que par rapport ya liwa wana, qu'est-ce qu'on peut comprendre? Parce que tout la télé, c'est le temps. Par rapport ya liwa wana, to meke mpe décortiquer, on a à comprendre certaines choses. Est-ce que orchestre bokozwa charge ya matanga ou liaison eza ndenge nini na famille par rapport ya organisation ya obsèque na ye? T'es obligé, faut tozwa charge ti. Donc ya lokola papa akufeli biso, tokufeli ndeko, c'est-à-dire obligé. Chaque alongwa mouvement te, chaque eloko moko te ya mabe na bayaya to na leader na biso to na nini, rien. Chaque eza maladi nde kabola biso na ye, nde esalaki avanda bongo, alongwa mouvement te. Tomona tenge no ti avandi na pana ye wana boye, amona ta abi bon, banda lelo boyesa prise na longwe, mais totika na relation bien, rien. Alobi eloko te, aza toujours na mouvement. Soki abikaki yango, azongela boulot na ye. Babaki politesse na nono, chaque ezalaki vraiment priorité. Donc nazosola noko atanke mobali, toujours nazwa banouvelle wana na lela, nayebisi yo. Donc na ndenge moko okondima te, esalanga mpasi moko boye. Donc naotala nde tozala na noko. Bavoyage tosala, banzela totambola, tali na bisi, bafoto na nga na baavion, na bacentre Afrique, na banini, na avant mpe na bi donc noko mpena na ndako ya malili ko. Merci beaucoup. Là, c'était vraiment une grande actualité concernant la disparition de l'artiste musicien Nono Chaka, un grand animateur qui évoluait. Oui, voilà. Mais nabosani te, tozo nde otunaki question ya mamba programme wana. Normalement tozela famille, aza na famille, fo asala programme na bango. Après sikoyo Google mais examen te, sikoyo aya place bango bakomonaka no te, fo tosala boye, bapesani baidée te, biso mpe toyeba ndenge osala comme ça. Mais deuil eza ya mouvement, deuil eza ya mouvement, makambo eleka nango bien. Donc nde ezalaka kaka, makambo eleka nango na ndenge ya calme quoi. Merci beaucoup. Et on a eu à comprendre certaines choses. C'était vraiment l'éclaircissement concernant la disparition, comme je l'ai dit tantôt. Merci à toi de la nation. Vous qui venez à peine de nous suivre, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Moi, c'est Pembe, Pichu Mangaya, Boss Lady, Kwenda, Votoka Kwenda, Mutalemisa Avion, et puis Berger Junior Honorable. Ata Okosa Inga na Olemba Komwanate. Et merci Herman Ampour, ancien garçon slim. Ya Willy Moucheni, l'éternel code mondial, le sel et les Nico Diamboka via Petit Naye. Merci beaucoup. Tour du monde, bientôt, Zalanakini Yaouli Moucheni. Et puis, merci à toi, mon ami personnel, Kenny Mbumba, Arme Lourd. Tour du monde, Gloire Diasonama, Luanda, Portugal, France. Gloire Diasonama, Tour du monde. Le formidable Gloire Diasonama. Ah. Gloire nanga funda o melo eda TV na funda te. Merci beaucoup, Bombardier. Merci également à Mamé Miline Zemba. Keba Gloire a misige. Te wana mutu nanga. Ye Yesu keba. alobi papa. Billet vert eloko pamba. Voilà. Contre taka epesi mais billet vert eloko Parce pamba. qu'on a un président moko ya ONG Angèle, aza très fort. Day Miller président. Deuil Miller président. Voilà. Naozwa kombo noka sikoyo. Fondation Naokotisa yango- Angèle. Fondation Angèle, naokotisa yango na liste ya badédicace ya chanson na nga nayembeli Dombwila de Bundes, Absence d'amour. So bazala na engambe moko ya Dali Monka, patron leader Dali Monka. Dali Moka, patron leader. Voilà. Ah, patron nayebi te noko aza na numéro nanga ata na WhatsApp nde esanga bien quoi. Tozosolola yango par la présent de la musique parce que Et puis toza na deuil quoi, esanga bien quoi. Moi, flair aosolola yango déjà parce que ma mwana déjà ba MK Saint Alice Owanjikoi, maakoye MK Saint Alice Owanjikoi, ba roi d'esprit Mike Lovalova, bayebi mambo na oloba. Alors, par la présent de la musique, parce que l'orchestre se comporte déjà très bien, baza na studio, ba préparer album. Par la présent de cet album de l'artiste musicien Félix Wazekwa ainsi que chanson na yo oyo eza na kati album, position ya mouvement, position ya batravaux, et c'est passé comment? Normalement ku tovide boulot hein. Oh. Tovide boulot, totikali kaka bamixage, babilo mwa mike mike, kobongisa, korectifier place mosusu voix ezalaki bien te, chanteur abandeli vocal, eloko boye esalaki bien te na guitare. C'est-à-dire eloko tosalaka yango wana. Donc matanga kaka nde ya mosusu esali ke tostoppe mwa boulot moke. Après enterrement ya noko nde tozongela, mais boulot mpena très kitoko. Album na bino Article 23, nayebisi yo buku likonzi ya ekolo, nani oyo akoboya? Boyoka mpena bagénérique ya bakimongo eza wana kilelo. Mais est-ce que boa mabe lisolo nango ndeni? Bwa mabe etikali kaka nzembo ya album, nzembo moko na kati ya album. Changer kombo. C'est-à-dire ezalaki article 23. C'est-à-dire président ceinture na ye bavandaki. Ah, vie na biso JCM Protection, Jean Calvin Bweso ameki na opesa badirecteur Senghor. Badirecteur Senghor bavandaki, bafondaki: ah, président obike album ekokoma nango Article 23, poto générique ezalaki kaka Article 23. Esali mwa débat, président ameki otuna bato na ye, mais Jean Calvin Bweso mpe vie na biso agagné kaka quoi, mpo idée na ye mpe esimbaki. Bato mosusu babi te, fo etikala kaka boya mabe. Bato mosusu babi te, fo ekoma Article 23. Nde oyo esalaki bachange komo, mais boya mabe etikali nzembo na kati ya album. Oyoka yango suka na nzembo na ye biso indusa moko ablagi te. Eza album moko ya combien de titres na kati? Bon, tokozala na ba 20 quelques titres, parce que miso ese ebimi bimi, mais eza nango kaka na kati ya album. Bagénérique tout bozoyoka wana ya boke wapi, bomba mwasi na yo, Prince de la Rumba, baalita banzembo ebele ebele, nzembo basali featuring na président Héritier Watanabe. C'est le chanteur. Ouais, mais c'est le chanteur quoi. Mais c'est le formidable wana titre ya chanson. Et puis na banzembo oyo etikali na album na deux générique oyo toza nango, oyo bato baozela. Par rapport ya bacharingi na kato parole te nde toyebelaki bino Cultura Pays Vie, Ketchup. Oyebi Cultura Pays Vie, store baomona yango, bayebi identité beaucoup plus eyanda ozala générique. Et puis ce générique ebimi, en tout cas eyanda ozwa même pas une semaine pour que bato en tout cas e accroché, hein. Mais lelo oyo, c'est comme si bokomolemba, c'est comme si Cultura mpena identité na bino bokomo perdre yango depuis ka fimbo ebeta ti lelo. Bagénérique ezoya, ezosala so bavente oyo toyebeli Cultura côté bagénérique. Oyebi ke so nayebi so makambo tosali na album oyo, ondima te. Pesa biso kaka un mois, 2 mois, omona, ocomprendre article 23, ocomprendre kilelo générique moko eza na kilelo, mama na ngai ye. Donc na kati ya générique wana. Nayebisi yo, omoi, tala, omoi bamongo tu bando okotisa bato na nzembo wana. Omongo mo pena bali banini baye babimisa ye sikoyo, banini banini oyo aminaki bu tiaki lelo, batie sikoyo kilelo, babimisa sikoyo mwasi kua babimisa toke même so prédote banini nde ezalaka, babimisa mwasi, pesa mbongo avion, bon, to babimisa sikoyo mwasi wana ndule wana. Gintanda Baske, papa na Nael, oyoki nzembo wana? Gintanda Baske, papa na Nael, oyoki? Kilelo, nayebi so okindoki. Donc ozwi so article 23, buku likonzi ya ekolo, nayebisi yo, oyoka makambo Eclipse basali, oyoka makambo bacascadeur baanti rebelle basali, oyoka batempo oyo Nzambe asali mikolo. Donc oyo maréchal ya badrumer, moto aoloba. Maréchal ya badrumer. Na maréchal ya badrumer wana, baptisé par grand cadre Titi, grand cadre. Papi Kakol. Grand cadre Titi na Al Capone. Ah, ok. Te, grand cadre ya Titi na Al Capone. Ah. Papi Ah, boyongo boya suka. Papi Kakol aza sebondo ya machine. Après grand cadre ezalaka ye, hein? Te, nga alobi grand cadre Titi na Al Capone, ye moto apesanga nkombo maréchal ya badrumer. Mpo toyebi ke non, sebondo ya machine après grand cadre. Bon, tosala mwa classement mpo bato mosusu batia bongo. Eza mpe Laetitia Mboma, la mère des jumelles, Laetitia Mboma très forte, abi Prince Bakali, en tout cas Ketchup abeta bien, mais Kakol en tout cas, à part nani, Titi na ndenge abeta asu te mwa mingi Kakol. Après so olongwe na Kakol, ndo mokita Laetitia Mboma, la mère des jumelles. Obi question drumer nyonso ayaka butu na ye kaka oya question piège. Ah, oyebi badrumer tout babeta danger na Congo, oyebi badrumer tout babeta danger na Congo. Nayebi na nga te. Me ngai nde nanga boye, soki etianga na maison mare na obeta na ngai, me omona balakini ezala so mpo ozwi Kakol. Biloko yango neti eza makasi. So mpo ozwi Kakol, oyende mpa na biso ntango akoma. Na pete kuta kolongola yango na pete. Ezwa mpe temps, me nga mpe na kolongo ya maison mare na pete te, ezwanga temps. Oyo moto ayebisanga makambo. Nani wana? Sege Minyo Maniata Gunter lokolo ya nzoko na pale chez ye, ayebisinga Ketchup mwa bato balobaka loba na baloyenge wana. Nga nakoya chez bino lelo, ezwanga temps mpo nakota makambo. Yo mpe so oye awa ya ndenge mo mpe so Kakola kebo, yo mpo oyebo ya ndenge mo mpe so. Wande bwanda otonga Kakol. Petit na nga Arnaud Madruma te, tobeta masolo. Ah, ok. Totangi badrumer tout. Voilà. C'est-à-dire, mais Kongo nde moto ejugeaka, eyebi badrumer nini oyo baza mpenza so bimisi ye mpe napesi makambo. Oyebi parole na yo wana, na olinga ye mpe opromettre bato baotala biso, parce que tomochite déjà la télé, c'est le temps. Par rapport ya makambo nde tosololi yango ya drum, promettre bato oyo yanga baotala nga, parce que baya Wili Musheni, bamamemeli Nzemba, baviki Mbelani, batontoti yango na palace bazotala yo, bakeni Mbumba, arme lourd, ba MK Saint Alice Orange Koi, et puis ça va ya pétrole, Laura Sokoko na Lwanda na Abdul Mvondo le Mvondoske baotala yo. Ah, puis vie baotala yo na kati ya Lwanda, promettre bao ke tokosala émission moko boye ya spectacle démonstration ya drum. Nayebi so yo bato baosepela normal. Eloko fai tosala nde yango wana. Voilà. Eloko fai tosala nde yango wana, mais contre temps epesi kaka mpo matanga eyebani. Mais émission mpena tonga tosala yango minaki awa na kati ya Sun City na Bandal, chez Jojo Mukendi, boss Jojo Mukendi na Sun City na Bandal. Yango oyo, Emani Kalamu, yo oyebi toza na kati ya staff awa, tonga totiaka batterie awa na démontrer mpena. C'est-à-dire bozala calme, bocomprendre qui est Ketchup Virus Nondo Sevich Nolfachek, l'homme de fimbu, autoroute A1 wana. Pichu Concorde moto apesanga na mosika, papa yo komi autoroute A1, mpo ayokaki babiloko na beti na album ezobima bi autoroute A1. Merci beaucoup notre très dans la télé, c'est l'état. On a eu à recevoir l'artiste Missé Ketchup qui évolue bel et bien au groupe. Nalobeli mama nzembo nanga vraiment te. Malgré matanga. Nasisa no na concernant nzembo na yo, parce que eza chanson moko déjà mwa baextrait nango oyokisaki ngango na téléphone. Franchement, bato loko bagintanda baske papa na Naël, bal'homme des urgences, Claire Bobula, Baby Fest et puis Joël Tando la Pulga, moto moko bien na Canada, baya Wili Musheni bakose retrouver na nzembo wana, bachampion Adol na kati ya La Rochelle na ya Wili Pensieni bakose retrouver na kati. Meka mpe koexpliciter biso concernant nzembo wana, particularité, tokos'attendre nini na nzembo wana? Nzembo wana nayebi biso ebunda na nzembo ya grand prêtre, leader na biso, Fally Ipupa, Alita. Oyebi nzembo wana, Alita? Leader na bino? Oh, leader o aza leader na biso. Na bana concept. Leader na biso ya Congo quoi. Mais so na Congo sika aza na ya Monstre d'Amour. Ya Monstre te, ya petit ya S grave. Wana sur le plan âge, mais sur le plan musique te. Oh, nabi eta wasoka koma leader, président Fally na koma leader te. Oh, oyo obenge leader ya Congo. Na poto depuis 2012 et 2000, depuis 2000 je crois, 99 2000, mais c'est examen na bato amemi bango na poto na mbongo na ye wana. Ata mosusu président Fally azobeta epa place azalaki wana oyo oyebi. Otanga kombo te wana. Place azalaki wana, oyebi wana. Yo tanga kombo na te. Sikoyo. Mais je tosola. Nabi tosola makambo ya ya place azalaki. Omoni absence d'amour nde eza wana. Dombwila de Bundes, absence d'amour, Dombwila de Bundes ezoya. Bato bokocomprendre nzembo na nga na babi ebundaka na Alita ya président Fally Ipupa. Nabundaka na ye banzembo tu là-bas, nabundaka na ye. Nana koyemba ngo? Google ye mo ayebi bese examen, c'est grave. Baya batie bavocal, ah, internet amisika na biso, chanteur moto wana na internet na milimo na biso ba aspirine. Non, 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 mpona na voix bien te. Bon. Bikadila mama, bikadila mama, papia didiema, mon ami dodo, papa au travail, maman dans la cuisine, moi avec Dombwila. Au commencement de l'amour, grâce kibanda azalaki kobondela, Tido no koko, Lasne Badiata, Junior Soyo, papa soin. Nayebi so. Eyebi efe ovanda na bato ya maison menge na BCBG mwa trop na senti mwa bamélancolique mwa boye ya orchestre wana. Oh, rien, nga azalaka na bango to te. Nga mingimingi nalaka nde na petit na nga Arno Maduma, na bavie na biso bajino oliaki bato nazala na bango, mais naza na barelation bien na bato tu ya Congo, bamusicien to ya Congo, mais bato nazala na bango mwa trop bango wana. Merci beaucoup, Ketchup. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande entretien. Nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. On a eu à recevoir cet artiste musicien, mais on va pas boucler ça comme ça pour autant. Après ça, quelques dédicaces taillées et puis programme, il y a mouvement, il y a Souka pour qu'il y ait clôturé. On a bateau, nous sommes tout de partout dans le monde. Ouais, nayebi ke bato baolanda biso partout na monde, na Europe, partout, Amérique, Asie. Oyo ezali Doumer na bino, Ketchup Nondo Sevich Nolfachek A1, maréchal ya badoumer. C'est-à-dire bozela album na bino Article 23 ezoya, eza na makambo nango ya kilelo. Donc boyoka nzembo na ngai Absence d'amour, Dombwila de Bundes, Absence d'amour, Dombwila de Bundes, de Bundes Dombwila yango yeyo na kati Allemagne. Nayebi kazolanda ngai, bambote yango wana. Mon vieux Willy Kayulu, ne jamais trahir le Congo. Babivi apesaka bato basang na 7 heures, okoteli na palais boye na 7 heures mpena boye, vie na abrose te, mais afini oyo mpena boye mbota likaso yo bulo nde mwa 10 $. Bapeti babayata tie ora ba 1 na ba 0 mibale aso futa transport tokutana na pokwa. Voilà. Deux fois te. Mon vieux Willy Kayulu, ne jamais trahir le Congo, bambote na oyo yango wana. Gloire dia Sonama le formidable, tour du monde. Voilà. Garçon élégant, bogar moko boye osakana te na kati ya Lwanda ye atambola. Ebalata mpe bien ye, tour du monde, Lwanda, Portugal, France. Nayebisi yo, jeune wana aza mystique ya kosakana te, aza mpena mystique, très très mystique. Donc bafan na biso tu ya Cultura Pays Vie, Junior Soyo, papa soin, Shango Rayon Plus na Luanda, Shango Rayon Plus na Luanda. Wana mboka ba Abdul Mvondo, Glodi Guti, président Désir. Vie nanga Abdul Mvondo. Vondoske. Le Vondoske, puis le vieux obwakisa petit na yo, omoleke na bosa na yo te, na comptaka na yo toujours vie na yo, ozela kaka, nayebi ke kosimba. C'est-à-dire Emani Kalambu awa na kati ya Sun City, place tozali, boss Jojo Mukendi na kati ya Sun City awa. C'est-à-dire bacadre ya boye na Bandale ya rapi na tro te. So olingi ozwa Nondo Ketchup, na kofraka nanga mingi kaka awa na kati ya Bandale kwa. C'est-à-dire bafan na biso tu bana Bandale, tu bana ma campagne. Donc nabosani te. Cour suprême, Clavi Tele, Bakisama Imoke, nabosani te Niclette Kinda, vrai chéri ya mboko des fois te. Donc wumela, wumela, wumela. Donc bafani to ya Cultura Pays Vie, malgré bambote boye, mais toza toujours na mawa, toza toujours na matanga. Bocontinue kosoutenir biso moralement. Donc mwa baconseil, mwa banini esala biso mwa bien, mpo oyo toperdre, oyo azalaki moko kati na biso, totamboli na ye, tosali makambo ebele. Eza kaka Nzambe nde apermettre esalama bongo, mais toyebi ke ekosimba nango. Matanga ekoleka bien, eloko mwa ya mabe ekosalama te, tokokunda mwana mai na ndenge ya calme. Donc c'est ça quoi. Bino mo nayebi ke bozanga te wana. Prince Bakali, nayebi ke so makambo ebandi mpena, ntango ekomi na corps elingi ebima, bino bozangaka wana te, bokocomprendre makambo ekoleka nango wana, eleka nango calme na ndenge osakana te. Vie na ngai, nayebi ke ozanga komonisa ata vision place wana te, esala ngai bien. Jogo ya mboka oyo, lokolo moto, le petit Ntsumbu purive ya Nondo Ketchup, nayebi ke kozanga te kozala place wana, esala biso bien makasi. C'est-à-dire bato tu bazala wana jour corps ekobima, boya tolela mwana mai. C'est-à-dire que c'est ça quoi, c'est ça vraiment. Mais numéro de téléphone mpe pour moi plus de précision. Oyo alinga contacte ngai, nabosana ye kutu. Merci, merci beaucoup Prince. Donc mpona badédicace quoi, disque esili, mais okozwa mwa chance, bakoglisse mwa chaud. +243 994 74 40, wana WhatsApp na ngai. WhatsApp mosusu, +243. Otiaka ya Wili Musheni, code ya mboka. Ya Wili Musheni, code ya mboka, 89 730 35 30. Wana mpena directement ozwi ngai moko, service Nondo des fois te. Jean-Louis Sek Purivier, vi ozomonana te na bacouloir, tozwi baproblème yango. Ve nayebi ke tokomonana, esala bien. Sek Jean-Louis Lafa na cité Baudouin quoi, des fois te. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ketchup, et franchement ça plaisir à trop ya ma Ketchup pour un plaisir na bino ba fidèles internautes et puis à cleboa.com. Merci de la nation, tonton bana pichu manga ya boss lady mwasi ya pembe, Herman pour garçon slim ancien Berger Junior Motola Nzambe Biego Kosaki Marquis Ngangeli qui était à la prise de vie, et merci à vous aussi, fidèles internautes, pour votre attention soutenue du début jusqu'à la fin, parce qu'on a eu à commencer avec cet artiste musicien qui nous a honorés et puis il nous a explicité concernant la mort, la disparition de l'artiste musicien Nono Chaka qui nous a laissé. Encore une fois de plus, paix à son âme. Et puis la grande équipe de Clébois, commença par mes patrons, puis la coordination Clébois.com Kinshasa, nous présentons nos condoléances les plus attristées à la famille biologique, puis la famille musicale de l'artiste. Continuez toujours à s'abonner parce que les restes des programmes, vous en suivrez ça toujours sur Clébois.com et parce que nous sommes là pour vous informer, vous donner aussi des actualités socio-culturelles, bien évidemment, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Continuez toujours à s'abonner sur notre chaîne d'actualité bien information parce que nous sommes là pour des actualités. Au prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir, merci, bye bye. Bosani koinsérer Jomo na kati awa, nayebisi yo. Nani wana lisusu? Prince, nayebisi yo, so nabwaki yo mpe, bwaka ye deux fois. Nani wana lisusu? Obosaka mutu boye, omonaka bakade te. Nayebisi yo, moi mama nde ezalaka. Nani wana? Tala, nini nabosana makambo ya boye vraiment, eh? Ah, papa na Natasha Papicho, Cour suprême, nayebisi yo, nokokeba. Otie na défi na ngai. Omoni kaka so tovideki siko, keba ya binaka biti 3 $, oza na. Papa na Natasha. Papa na Natasha Papicho, Cour suprême. Papicho, Cour suprême, eyebike natangi komwana déjà. Eh, c'est-à-dire ye wana, papa na Natasha Papicho, Cour suprême. Merci beaucoup, papa na Natasha, papa na Natasha Papicho, Cour suprême. To retenir kombo wana, mais nakoleka esu mpona loba soki namona ye bapreuve à l'appui. Merci à toi Marquis Ngangeli, de tout l'état de tous les jours. Au prochain numéro, comme je l'ai dit tantôt, merci beaucoup.